Na parquet ako continuer na ba enquête na ye. Biloko vous, avec votre chef de quartier, vous devez avoir aussi des locataires na bino mpe chef de ville. Soki bovandaki 2 jours, ebembe eza wana nde na bozokende mpe kozwa nini wana, bokozwa déclaration ya bato baza kuna. Ata moke te. Towuti na dispensaire esika mwana mwasi oyo akufi. Akufi ndenge nini mpe nini ekomisi ekomi na liwa? Mpe awa tozali wapi? Papa, tolongwaki na ndako bien. Awa toza wapi? Toza awa na église ya Kimbangiste. Na commune? Na commune ya Kimbanseke, na veningi 64. Ezalaki quartier nini? Na quartier Mbemba Funda. Loba, mama. Ezalaki boye: touti ndako. Ntango touti ndako, toke na hôpitali. Ale, basali ya na biso opération. Opération, ntango basalaki ye, docteur wana abengaki bacamarade ne mosusu baya mpo basala ne opération elongo. Bacamarade na ye baye, bavandi ti 10 heures, bamoni docteur wana azoya te. Bango basimbi nzela, bakei. Ntango bazongi boye, ale, docteur wana ntango aye, alobi ke yaka, ifo nasala yo opération. Baninga mosusu batuni ye, babi te, baninga na oyo wana obengaki bazongi déjà, siko awa okosala ye opération yo moko ndeni? O te, na osala ye kaka. Amatisi ye mpe na salle doc, asali ye opération. Est-ce que sika eza na salle doc? Akotisaki ye na kati ya salle wana, kaka na kati ya mbetu wana. Kala bambeto biso filme. Kaka bambetu na bango moko boye, batiango ma likolo boye. Sikoyo eloko ekumi ya liwa nini? Toyebi te. Ntango asalaki opération, so mpe akataki ye mosisa nini, yango wana toyebi te. Ale, ntango asali ye ba 18 heures, docteur wana akimi, atindi papa ake kosomba poche ya makila kuna na masere. Ntango atindi ye, ale, papa mpe akei. Sikoyo azongisi ye mpe makila wana, akimaki na ye, akei. Akimi, akimi na biloko nyonso ya centre. Akimi. Akimi. Akimi na ye. Oyebi esika avandi mpe te? Toyebi te. Ntango bokende kokota na ye na centre wana, azalaki kobela maladi nini? Bon, ye mbala liboso basalaka ye opération ya kyste na appendicite. Mama, wana mpe esika bokotika mwana mwasi mpona opération, esika? Te, opération ya liboso asalaki likolo, ya mibale nde yango wana. Lokola bayebana na docteur wana, bayokanaki mpo asala ye opération ya maladi mosusu oyo batikaka na nzoto. Mais ngai mpe mokolo nayebaki te, naya koyoka kaka te leki aya kosunga ngai, basala ngai opération. Mama, ntango akufi nde bakimi, bazali? Te, bakimi, bakimi. Ebembe eza wana nde na bozokende mpe kozwa nini wana.